bolingo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino mpona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bandeko balandi ya émission tolobela mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino mpe etika ete kimia ya nzambe tata eyingela omabota mabino mingi ezali ya koloba la République démocratique du Congo yango lelo mpenza nazali mpe na mopanzi sango moko oyo mpe bokomonaka ye ebele na océan du Congo na bana bilaka télévision pe na New World bisika loso tolekaka pamba te epasalaka mosala kasi lelo nayambi mpenza na émission na ye oyo asalaka te nalingi mpenza to anime na ye lelo makambo ezoleka na République démocratique du Congo pamba te epazali moko na kati ya République démocratique du Congo kasi bokomona ye kala te yambo mpenza tokotala mama ya likambo na biso pe na yambe invité na ngai esengeli napesa équipe technique mbote oyo totambola na bango bobomesano napesi bongo kabu ya l'homme puissant mbote oyo azali bongo cordon na biso vraiment il y a océan du Congo l'homme puissant ou ebino so boyebi joli qui dit olela kaye mingi kabuya ye wana vraiment azali wana mama Séraphine kabuya na yo mama Célestine kabuya na yo Anita Babin kabuya na yo wana mama Jawa hein mama kabuya ba mama ebele vraiment kabuya na bino ye wana zape ya ba papa ebele obalingaka ye lokola isako koyi bokila no konde fam pekato tchedeta lo take tunga l'homme plus de bana bilaka télévision vraiment bande ko balandi ezali parce que dans la République démocratique du Congo na moni du côté montage na pesi bongo d'Acosta El Campo on ne change pas hein il pas comme on ne change pas à kabuya d'Acosta El Campo on a mobala lela na nzambe lokola maya komela mais assistance pe ya Dorian lelo alobi a Rosalie bandate ayena chaîne yango tozope sa Dorian yemoka lobakaki la fille sage quoi la fille intelligente na parlons ça to pesi pe mbote po azali a la chaîne to ki lemba mona lombango ya papi j'ai directeur recherche stratégique na sango mokondi bino tout dino lo soir vraiment mon ami de tous les temps na katia bana bilaka merci encore une fois tout ça au maison de tout ça là ensemble mudumala mo bawanga la kaete ali no boke monseigneur biso encore et ba mamonda mongola mbote ndeko ngai kaluji pembeli mbote bere mama océan de la presse boni moi corona on voit que ça maladie un peu de grippe ah bon donc banga pe ba grippe on a au coronavirus hein namboko pesa et ça passe beba en tout cas kaluji pembeli lelo to solo bela makambo oyo nano mwana mobali oyo tamwe mwamba auti kofinga mwasi wana na kati ya sena bango sibaza kulaka sata ya za mokonzi mais alobi na mwasi na te alobi aza nationalité douteuse donc mwasi moko il faut pas douter na ye parce que aza mwasi propreté na yebi ke yo za mobali est-ce que loko bon pe ko arriver na yo ofinga mwasi na yo to soko yoki yo mwasi na yo mobali moko afingi lolenge wana alobi ke mwasi wana il faut pas douter na ye na mobali na ye parce que aza mwasi te ni lo ba ndenge la mobali musolo bina mwasi na yo ko yamba yakonde non non eza vraiment soni mingi batebele ba di valeur à moi cité valeur à bon maman batebele baza vraiment ko eba moté ozomona mutu monene na kati ya parlement mais bongo na ye eza na poubelle président encore une fois bongo na poubelle mais bon moto na kati ya ensemble en tout cas na qui participer moi mingi na moto ayebi valeur ya moi cité ceux qui ont envie pour abima qui n'entendent moi aussi soni na mawa mingi vraiment c'est quoi nini ko yebisa soki yo zaki mobala mwasi wana yo keloko bongo ajustement na yo ko sala ne po mobali pe ya mama ala ndo mbala moko na sinde ko nanga pa mwasi mama nanga zola ndanga mbala moko o yazo répondre azali mobali na bengi mobali po ne po na ba to zala doré to ngato za basi ba to côté là c'est quoi la bengi mobali po ya yo kalo passe mwasi na ndako mobali moko alobi ne boy soki azalaki ye mama azotala lelo sénatrice wala azali mwasi na nini ko sala mobali bongo afingi mwasi loko la logique des choses il faut na même la justice mais na mboka on peut te dire justice en ndenge comment donc justice déjà va somba yango atana memi na justice ba kolongisa ekaka donc mawa mingi na yo ki pe na pasi le temps que mobali na zuye na place ya mwasi na ngai en tout cas na yo ki mawa mingi sikoyo oyokeli ma poza mwasi na mais tamwe Mbappé ake côté mso alobi ke mwasi wala invité ba mela champagne nini sikoyo okoyo ko yebisa mwasi wala ngala lingi ozoyeka mwasi na yo amesala pe pozo pouvoir abengaka mibali mususu po bakendaka ko solala bango akendaka ko pesa makambu po ba pesa makambu po défense ya mama alobi bo alobi abengaki ye pa banaye ko luka poste yango amona eke moyen abengise na hotel ezalité po za mutu munene na bengaki na ndako na esko tamwe mambalobi obengaki nga na boyaki ko ya parce que eloko lingai ko pesa nganga dia na zana mo soki aza mwasi na otolino ko pesa ba mama nyonso balwa ndoso ouais tolino ko pesa na maman eza que maman biso ba maman ba eba pe ko se garder na place na bango amen ceux qui veulent ko se garder te
tant mosusu mpona 5 francs ya pamba basambusi yo mpe réputation na yo mobimba ebebi okoni mpe moto asoni. En tout cas conseil nakoki kopesa na bamama na madame wana na tie lokola dame na ngai vraiment ayeba kose gérer ayeba komibomba oluka poste lelo poste yango wana lobi ekolesa o poison eloko olukaki otiki yango vraiment ezali mpasi mpe mawa na banzi boyoki conseil vraiment ya Kaludi Pembele azali bongo mopanzi sangola biso mpe akozalaka na biso mikolo nyonso na découvrir nos artistes ndenge na yebisi bino mais tolingi to débattre likambo parce que eza mpasi na ndenge mobali a répondre mpo mobali moko te akolinga yango mais eloko alobi ya motu alobi justice. Est-ce que ata mobali ya mwasi alaki kofunda ata ndeko langa mwasi alaki kofunda ata biso nyonso tolati ba banderole tobali koboya tambola mwana mais yambo tokotala mutula mona ena tuna ndeko langa mobali totala nano misala mabe ya tambola mwamba oyo lelo bochaine sika wana Félix po afinga kabasi ya bato po anyoko bato lobi pe akofinga Denise oyo aza pembele wala po aza rwandaise botala nano. Le rebelle Alexis Tambwe Mwamba glace le sang de l'opinion nationale et internationale lorsqu'il revendique en parfait terroriste l'abattage d'un avion civil de la compagnie aérienne KAL à Kindu, tuant du coup tout l'équipage et de nombreuses familles civiles qui fuyaient la guerre. Nous sommes en 1998, dans l'est de la RDC et la seconde guerre du Congo fait rage. Les rebelles du RCD, soutenus par le Rwanda, affrontent l'armée du président Laurent Désiré Kabila. Le 10 octobre, alors que les combats se concentrent autour de la ville de Kindu, un Boeing 727 de la compagnie Congo Airlines, surnommé la KAL, est abattu par un tir de missile. À son bord, une cinquantaine de personnes. Le lendemain matin, sur RFI, l'attaque est revendiquée par Alexis Tambwe Mwamba, à l'époque responsable politique du RCD. Nous avons abattu aujourd'hui à Kindu un avion de la compagnie KAL qui venait de Kinshasa. Il y avait à bord une quarantaine de militaires et un armement militaire extrêmement important. Nous avons abattu un avion civil, c'est vrai, mais parce que nous avions des informations précises que les renforts venant de Kinshasa arrivaient à Kindu par un avion civil. Une version démentie par la compagnie aérienne et de nombreux témoins cités par la Libre Belgique. L'on apprendra plus tard que sa propre tante figurait parmi les nombreuses victimes. C'est ce genre de personnage sanguinaire qui aujourd'hui, fort d'un pouvoir illégitime, s'adonne au plaisir de faire passer des paisibles citoyens pour des criminels alors que c'est eux justement qui devraient répondre de nombreuses atrocités commises en RDC et ailleurs. Moïse Katumbi, contre lesquels il aurait lancé un mandat d'arrêt international, du reste sans aucun fondement, n'a pas ce sang lourd d'innocent qui tache les mains de ce ministre pour lequel le père de son actuel maître n'avait d'ailleurs aucun égard. Le voilà devenu un chef de guerre de la rébellion. Et ils sont allés ramasser tous les autres rebus que vous connaissez. Les Tambwe Mwamba. Un terroriste qui aimait des mandats. Vraiment, bilomo bomoni Tambwe Mwamba. Mouze Laurent Désiré Kabila lela. Papa oh lelo tozo tombola ye. Ata kwa yakela ba Rwandais, mais Mouze Laurent Désiré Kabila loba ki ete totika makambo wala po ezali malamu te. Ndeko na ngai na bengi pe poza mopanzi sango parce que boza censé akoloba. Lelo oyo opération 5000. 5000 wana zolo balandenge nini. Eza na famille moko. Oyo babenga kinga ndeko la bango akufaki ba proposer bango $5000 mais bango siko bandimaki na bango mais batulaki procédure eza ndenge ni tamba yebisi bango ke faut ba lokota ba bibembe wana ba ke ko bwaka famille wana boye elobi non reste pas ba mort toko tika papa la biso bongo te to tika me bandeko biso bazaki pembeni bandimi yango esala me bongo na clinique universitaire nini okoyo ko loba la bata bongo oba oteke bembe pona kosa to ya coronavirus. En tout cas ça sonne pe mawa na ebite nini nakoki koloba na ba kambi ya mboka oyo pona kosenga quelque chose il faut que ça que malade eza na kati ya mboka vraiment kawana nga pe nakutanaki nango il y a un petit à moi ba perda toujours na clinique universitaire toujours là-bas nakutani na kawana eza na famille moko ya Kisenso na famille moko ya Selembao bon donc ba perda ki batu na bango liboso na yokaki na beteli mutu moko lisolo ebimi blague na kokutana na mama moko ya Wenza Matete moninga na ye batekaka na ye azalaka na Selembao et arrivelaki mpe bango na famille en tout cas na Sony ba proposer ba combien ba pour tout $5000 $5000 bozo yo kabilo moko
opération 5 000, 1 500, ça va passer bébé, bah, le coronavirus. Bon, bah, ça qui peut prêt à quoi accepter, bah, il y a 5 000 $, bon, bah, tali, ndécosi à Koufi. Mais le peut ça qui va en mawa, bah, colonna ndéco beaucoup mon esca baloni était. Voilà les cas, voilà les cas. Donc, place ya mabeli sous o et sala qui que ba ko accepter mbongo wana te po ba ba ko kunda ba ko mona te ba ke to ba ba fausse commune bozu 5 000 la bino ya bino sous quel cas place poser yo ba ke ko so ba ko kata so ba ko sala sardine so ba ko longola ba rein so ba ko sala ni et c'est Congo et comme na trafic à bon qui est derrière Makambo nanya za sima ya Makambo ya ko soka bibeba bato bato ba kunda place te besoin 5 000 pesa soit 1 500 pesa pourquoi Makamba boy pona nini ba insanité ya bonamboka oyo toloba te tonganga te ezali mabe ndeko na ngai yo poza la droit ya koloba makambo soko mona makambo ezate parce que émission toza ko animer biso mbale parce que yo poza mopanzi sango malgré ça émission la ngai mais oza invité te soki poza mona babiloko moko oyo zo mona onka seza pe malamu te okoki pe kaka koloba pola ko sensibiliser pour ezali éveil patriotique malgré zo sana o musique sikoyo ndeko na ngai na mwa nyungu ya mama kamekeza kokende lelo oyo Jean-Marie Kasanda abimisi Kabila azali mulubakati yo zo ya mondenge na soni tanga bimisi mulubakati so tozongi na sima moto ba présenter biso soi-disant papa na ye azaki mulubakati te voilà siko moni ba frontière spécifique ezali voilà moto ya kola bisa biso comme mwana na ye aza mulubakati te Jean-Marie Kasanda ozomona c'est mulubakati ba bêtise eza vraiment bêtise ezali bêtise pambate mutu o aya na nga kutula bosala ki likambola merci vraiment mopanzi sango mutu o amemela biso bango aza munu bakati te Janet yemoko kutu o azali pasa soit disant ya Hippolyte Kanambe ayaki kopesa biso 5e langue tolo bakinya Rwanda ye asala na ye na Tanzanie mais siko Jean-Marie opesi bango balubakata ngo na ndenge nini yango tozo bisebelo tolobi boke bala bapanzi sango o bazo corrompre bango bandekolanga boke bala bapanzi sango mingi ya koyebisa bilo ezali kasi kambu azotala ka misu azomona ngonga mais tolobi mingi ya koloba ezali esengeli to loba esengeli to panza po epesa yo mayele papa Fadi Basini ba politicien ya bien bino bandekola biso bozali banda ya mboka bozala souci sa konkoi mama Mungala bozala souci ete to bundela ekolo ba mama o boza ko hésiter ti lelo pour la kopesa mbongo ba o bobeka ki Doriane bolobi boza bo pesa ba tiola to financer po biso basi to sala quelque chose Congo eza ya kobeba ndeko langa tozo kela biso malembe la suka kasi to mekanano koloba likamukie o ya ndeko la biso Félix parce que bauta ekotake mikolo eleki yango a changer cortège conseil ni okopesa la mama Marthe po oza mobali oza papa conseil ni okopesa la mama Marthe abenda we ayi mwana matoi peuple zo souffrir ye mama zo mona bato bazo souffrir baza ebele toyebi nombre d'habitants autour nango na RDC pasi ya bato wana nyonso eza na motu ya mwana na ye donc mama soki aza vraiment mama oyo alingaka pasi ya bana te abenda ya ye mwana matoi mama Marthe oyo eza conseil vraiment ya bapanzi sango soki oza mpenza mama ya mama oyo olingaka pasi ya bana na yo te bende mpe Félix Matoi pamba te bomoni ndenge achange bato mais est-ce que a changé stratégie est-ce que abongisi na Congolais est-ce que Congolais ne sont pas derrière ye est-ce que musala zo malamu est-ce que wana nde ekobendela problème parce que Hippolyte Kanambe ye wana telemi tokei la biso la suka la problème ya mukuna na Maji Succès Maji telemi soki Maji yango alobi alingi kaka Renaissance bato Renaissance baboyi balobi avec force ya mingi raïs mukuna alongwa so mukuna longwete bango bayebi ni baosala ye okoloba nini na bato abo pona kaya mukuna na regrettaka mingi nanu na mukuna soki nazo regrette balobi to respecter basala nzambe ndenge bible elobi ne touchez pas mes oins mais mukuna aza dignité ya kozala mosali ya nzambe aza dignité donc makambo na ye emonani apesa position soit azongela boxe soit azongela cop na ye ya diamant ndeko na ye yambi pouvoir bazongisa miban kuna en forme azongela cop ya diamant aseka ekufa soki bato baza na nsima na ye bazobanga nzambe ya solo bakoki kodirige esika wana bakontinue kodirige mais c'est vraiment malheureux mpona mokuna
Vraiment pasteur Mukuna c'est vraiment malheureux donc bato belé ba kope kotika kaka mingi basakala la bilo pola nini bilo moko bobetela ki mabuku tala tu betela kabila mabuku kabila mopesi biso mukonji kabila ye wala lelo akomi konyo kwa bino kasi toza koloba boye kabila ipolitika nambe Congo eza ya tata na ote ya mama na ote musala mabe ozo sa na République démocratique to yebi yango papa langa to komi na suka soki balobi bakanga bato pona yo okestimer lokwa balobi état de droit soki vraiment koti soki bayi bakanga bato mais quand on cité 4 ou 5 la fin au Rwanda qui va que prison Makala 4 ou 5 là qu'on cité première yo anaza déjà na Makala deuxièmement Mukuna troisièmement le monsieur là qui est en train de d'un jour la maman Tambwe Mwamba qui encore je peux citer Félix ndeka iba maponani Félix a eu mon ami à Wakanga na prison Makala. C'est ce qui te dit état de droit côté à bien. Il y a quoi ça la victime a présenté? Non, Moutali Bosso na nuit. OK. Après directeur na yo ala. Bongo Kabila. Yende mukonzi na bango. Ah donc il veut pas to kata to kotise la sidi ndenge bachaki nani papa la biso Lumumba pour y anyoko le biso mini. Donc ngapo na ingai hier kanga matin mais ko benga tout le peuple batelemisi même na triomphal. Donc Bobo Maena nous tena kobeta ni non peuple moko gogola gogo moko trouver ba en tout cas bino moko boyoki ki to sukisi la biso awa peuple moko a gogola e gogo moko bongo to yoka suite ko suka pa to ka merci to sukisi la biso ayo ko ba gogola e gogo moko comment ba mbote la onde ka izala ka po to sukisi la biso vraiment. OK, merci. Je salue mon ami Dino Lonso, mon pote grand chanteur de F Victime. Je salue Sarah Mboula Barcelone. Je salue aussi mon petit héros. Je salue ma maman aimée. Vraiment merci mingi nga salutation nga mingi kaka pa ya Claude Montana de Denmark et pa yo Claude Moke hein élégant moninga ya bato ya Gima Pendo wa bolingo bo batila ka de la reine na plus 31 na mboka ya hollandais noir Alino Moke hein monseigneur liso ya nkolo et le ba maman d'angolo le ba dino loso le ba ngamoko monseigneur ya ngai moko komona mabete bokile le connaît fabricato bana nyose océan du Congo en tout cas pour s'abonner massivement bino boza ko s'abonner na ebitena le balabino nzamba pambola bino mais biso la bino tokutana mikolo mizali koya bye.